Boyebi, nakomi na Kananga. Ah, c'est une ville urbanisée, mais batonga te. Eloko ezopesanga mpasi, bato ebele ya Kananga, chef d'État azalaki na bino, bozwi bambongo, bokokende kosombaka bandako kaka na bapoto, mais botonga Kananga. Nazobenga bafils nyonso ya Kananga, mais nazobanda no na rebelle ya Claudel Lubaya, un incompétent. Azala gouverneur ya province oyo. Nayesi bino, babatima mosusu ka oyo Belge atika. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema. Boyebi, nakomi na Kananga. Ah, c'est une ville urbanisée, mais batonga te. Eloko ezopesanga mpasi, bato ebele ya Kananga, chef d'État azalaki na bino, bozwi bambongo, bokokende kosombaka bandako kaka na bapoto, mais botonga Kananga. Nazobenga bafils nyonso ya Kananga, mais nazobanda no na rebelle ya Claudel Lubaya, un incompétent. Azala gouverneur ya province oyo. Nayesi bino, babatima mosusu ka oyo Belge atika. Bato baa bandoki te. Neti général ya maison militaire ya chef d'État, bokoki otonga mboka na bino te. Do bino makasi na bino, bambongo ka bokende kosombaka bateni, bopesaka barebele baboma Bacongolais, baFrançois Beye, bapapa Chilumba. Ye bozazaza wana nyonso, bino bataka na ngango, hein? Ezosala kitoko te. Badelise esanga do Tshisekedi Félix fa ya kotongela bino bambongo nyonso bozwi. So bozwi bambongo ka bavandisa baraisa, kovandisaka bamakangu mosusu. Boza na province ya kitoko boye, bokokotonga te. Mondele kuta asa urbanisela bino yango bien, Belge asa bongisa bino, Baallemand baleka wa. Bozali au côté du chef de l'État, babiselele bifort. Tala baprovince na bino. So bozwi kaka bambo, boyimba moka, okoki kosombaka na mboka mondele. Ape mondele yango, jour mosusu akolala, bengani bino, bazwi bandako wana, baconfisquer. Soko botongi biloko wana nyonso wana, botongi yango awa, Kanange osepela te. Même courant ya malonga eza te, hein? Eloko mosusu ko nzela wana basali mpe kaka bamoni président azoya, président Félix. Yo oyebi nga aza le tympan du chef. Nga namoni babeti babiloko wana, et puis nayebisi bango, nga mona tali bato bayozonga na bie bino mokanisa président aza yuma. Biloko bando osala ji kaka, so ji kaka oya botie zelo ebele, ayoka te. Président Félix Tshisekedi amonaki sasa ye mo. Soki atali kaka nzela, ocomprendre que nzela oyo babandi kotonga kote oyo bakati, basali kaka neti bacamoufler mpo nga naleka bien kuna. Basali te, président, basali te. Omoni, soki owuta aéroport, oye président, okóma place moko, basali na bango te. Batie basali kaka neti baraser nzela, basali yango butu butu. Bamosusu basali yango butu mpo bayebi que eloko bokoya. Sikoyo ngai nayebisa bino, ngai eloko ekamisanga, tala, président Félix aza yuma te. Biloko wana bosala yango Kanambe mpo ayebaki na ye Kongo te. Mukwantombolo aza Kinois, mwana Molokai. Mukwantombolo avandaka na bana batravailleur na ye boye, azotuna bango makambo, ayebisa ye bino te. Bautaka bacyangu banini, bayebisaki do bino bomona mwa Fatshi aza yuma ye. Oyo bosalanga mawa, moto akokosa nde Fatshi. Obike bosengisaka makasi biloko nga bosala ji kaka, yebi Kongo te, nde bobanda ya kokosa ye président Fatshi te. Fatshi kutu place boyose, président koleka koto te, président naleka te wana eloni ebatami wana. Botonga, bato ya Kasai Central kaka na mwa mwasi mosusu obelaka liboma ano waka na Poto te, epa na bino kokumisela biso bambongo na mbongo, ata ndako bwanango te. Boza na mingi baressortissant abo ata na bandako te ya bien boye, baye boye bwanango te. Qui vous dit que faut boke osombaka na bapoto? Te, boyebi osali soni makasi na bino mpe biloko boza chance. Mondele aurbanisa, omona que non, so botie mayele, ça sera encore plus beau. Mais bolika mboka na bino ezala bongo. Vous avez une belle province, vous avez une belle, d'ailleurs vous avez une belle province. Donc nzela na aéroport baasphalter mpo bayebi que Mukontombola azoya. Bino okazi Mukontombola aza yuma ta. Bosalanga mama moko, nasekaka bino. Tala, bokosa motu mosusu, Fatshi te. Fatshi owa, tala, nayesa nobi Fatshi akozala yambi, ayebi que nde oza na obeto 12, nde oza na mambo oyo olobani eza lokuta. Ndenge aza Fatshi, aza nani? Oyebi que nayebi te, bosala bakisi mpo baassurance mo bozala nga moto na président Fatshi, bokasaka aza yuma. Boyoka lobi yo boyebi eti amona kisasa te yaya bokasi nini bodefise maloba aa na monoko ayebi koloba, ayebi koclasser bango. En tout cas na déçu bato na ntangi bakombo te ya Congo ya nini, qu'est ce que je dis, ya Kasai Central. Bobongisa province ya miza kitoko, me botongi te, botongi te. Awe. Tukenga bwa mai twenshi 2 mois mumbushi mai katwini mai tutulaba mai faci wanyi, shefu wanyi, mfumu wanyi, mukalenga wa bantu, bantu wa mukalenga. Ah, tudi ku Gloria kwa Maurice Chikuyi, tudi utwesha ku mai Chikuyi mbimpa meme nyinganji ndala bana badi munda babidi tutumwinyika nyinyinyika Maurice Chikuyi alikuwa chintu chili mwenye seke mutandu tuinende mumbushi mai mto tuvu tufwa muntu wanje uteka mai 3 ans, 4 ans, bantu bamula michana bakuijula to atu tutufuta nasha santo papa mai kai mumbushi wa bito mai 2000 francs wewe ni bana 10, est-ce que nous kokeshe chini? À Mbujimayi, il se pose un problème qui n'a jamais jusque-là été résolu. Le problème d'eau et d'électricité demeurait le motif de campagne électorale répétitive. Et tous ceux qui veulent venir corrompre la population brandissent l'eau et l'électricité comme la denrée la plus importante qu'ils vont offrir. Mais ils ne l'ont jamais fait. Et après une période d'un mandat, ils reviendront avec les mêmes arguments. Comme vous le voyez, ils viennent de toutes les contrées de Mbujimayi. Tout simplement parce que il y a eu un cœur, il y a eu quand même un cœur quelque part qui a été ouvert. Il y a quelqu'un qui a compris qu'il y a quelque chose à offrir. Il s'est battu selon ses possibilités et il a mis à disposition de la population cette petite borne fontaine. Tout le monde que vous voyez là, personne ne paye même pas un franc. Il donne gratuitement parce qu'il aime son peuple. Permettez-moi d'aller jusque-là. Maurice, bien entendu. Moi, je suis voisin, voisin de Maurice. Mais je vous dis que à 2 heures du matin, 3 heures du matin, les femmes venant de tous les coins de la ville sont déjà ici pour attendre qu'il soit jour afin qu'on leur donne quelques gouttes d'eau à boire. Et je me demande si cet homme de grand cœur, s'il n'avait pas sacrifié ses moyens afin de disposer ce grand forage. J'ai dit grand forage parce qu'il remplit, il accomplit une grande mission. Il est en train de nourrir avec de l'eau. L'eau, c'est une nourriture, vous savez. Il est en train de donner de l'eau à boire pour se laver, pour faire la lessive. On ne peut rien sans eau, faire sans eau. Vous dites partout, l'eau c'est la vie, l'eau c'est la vie. Mais qui le matérialise? Même la régie des eaux est incapable de servir la population. Allez-y comprendre quelque chose. Si Dieu pouvait bénir quelqu'un, qu'il pense d'abord à cet homme de Maurice. Parce que toutes ces femmes ne jurent que par ça. Oui, il le mérite bien. Meme ndi ne bidimu 63 mulela 54 ngondo 4 matuku 16 kuchikapa mayi mu milondo yonse yahambele mikama mayi ajana mwa papa Chikuyi. Chikuyi akwata kumumvuvu bwalu tunona mayi Chikuyi kena muntu mubito tetili babwala bilamba tuli kumabungu mwaba wa wanji musombela bwakungela mu mayi amukudi Chikuya. Chikuya wetu tetu baba muto munyuma kuli bantu badungenyilende mumbushi mayi nukutuvuma bantu bayakalengele. Chikuya Nzambi amubenesha amuhanjila njila ketana tufuta to aya mwa papa tutwambula nshana. TKM Maurice Chikuyi Kayembe tutusuna mai momoni nasha citerne tutusuna tubabanga kusuna mai Maurice Kayembe mwanyikele député to twetusuna twetwanu mai tini mpinjeu muntu edi violence wawambula carburant kenda kuma kutenda wena utwesha mai Maurice Chikuyi tutumulombela Nzambi wetu wani Nzambi amwenzele binena bwamatukoswa mai leba Nzambi amulama amwese amwesa mupale présidentiel seke tuikishi twabioji kadi tudi ni badéputé baita buni katana mamuna député mitwenzela tu. Mwaleji ni kwetu kwa kujiminyi kwetu kwa kujiminyi. Frank Chola, mon petit frère, mais odini vision, dini vision munena wa kupropager maluwanso qui se passe. Zambi wanyi ebumbwaluka yebu Zambi wanyi Zambi wanyi mukalo wanyi tangilayi. Mukalu wanyi tangilayi, mukalu wanyi tangilayi, mukalu wanyi tangilayi, lelu lelu tuakuenda, mukalu wanyi tangilayi, mukalu wanyi tangilayi, ngende tuakuenda, mukalu wanyi, mukalu wanyi tangilayi, mukalu wanyi tangilayi, mukalu wanyi tangilayi mudi bantu bafue. Chebe, bana mudi bantu bafue, bana mudi bantu bafue, Bana betangilayi, bana mudi bantu bafue. Ah Nzambi, ah Nzambi wa apôtre Jean Ndayi, ancien wanyi Nzambi wa budiku, ndi ne muoyo tshiendelele, ndi ne muoyo tshiendelele, ndi ne muoyo tshiendelele. Bana bana betu tangilayi, tala bana betu bantu badi mundemu papa ayi Hey. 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 Papa. Olobi. Olobi. Eka pembeni. Vraiment c'est ça. Hey. Bernard. Tanayi. Bernard we tanayi. Namoni ondire moto akufi te. Eh, wana moto akufi tala na se moto oyo wana makili eza kosala te. Mais bato baza te, ondire babimisi bango. Ei Zambi wanyi Bernard we tangi na ye. Tiana na coin yango ya vitesse bokeba. Vitesse, vitesse. Erreur moko esalami na moto ya liboso. Oui. Basali bango accident. Ai Mungu wangu. Vraiment en tout cas. C'est. Hey, Zambi wanyi. Bantu mbajeke bana betu. Tocha pembeni ou bien tukende? Okei papa, tocha pembeni. Oh vraiment en tout cas. Tika na téléphone. Aïe. Hey, papa wanyi. Eh, motema pasi. Vraiment en tout cas motema pasi. Motema pasi. Mutuku ebalukaki. Motema pasi ebalukaki mama na nga, tala ndenge mutuku ekomi. Hey. Vraiment en tout cas. Ah. C'est émotion telema. Hey. Oui. Telema, telema. Oh, le Zenga pale tuku pale base banafunga mamezo yote na mabanshi tutakuwa kwa bubye senga wele patwa.